Bruxelles. Donc eza mpe kaka sala monene, tokobeta wana. Bomona baprésentation esili nango te, frère na ngai. Rien n'est perdu. Biso moko kutu tokoka yango mpasi te, ndenge ezoswa bango. Non, mais parce faut que so bato balobaka ke non. Baza bafanatique na bino. Yo Non, so ba fanatique warrior- no azoloba mpona avantage na yo, eza normal. Ntango baavantage eza, ntango elobamaka, ntango tosalaka yango, balobaka te. Poane eza nango makambo wana te. Bato babatami na nsima makambo wana bazali, tu vois. Neti banani? Donc Yango baza biso. ebele, baza Mais tangela biso Noko, bakombo. Yo olobaka yo oza kokanisa te- Macron. Non, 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 Nayebi non. otangaka On n'est bakombo, pas là. obangaka te. Ngai oyebi, ça fait combien des années oyo tozanga na boye en face? Nayebi. Nayebi. Oyebi ke toyebani bien. Ngai no tokovale baface te. Non, toyebi ke era badébat mosusu tokokota yango te mpo rabaisser biso niveau. Biso bar oyo patron na biso atiki na biso, tokokotaka na badébat oyo te komemaka biso, ekitisa biso. Il faut tobeta masolo oyo ke tomona. Atie bino na niveau nini? Niveau biso tozaleli. Ekomi niveau nini? Nakosala débat na nani? Bino boya boye, bolobi, botire biso, bolobi oyo na boye na boye, bofingi, bolobi. Beta na yo arena, beta Wembley, beta makambo biso tosala bino boye na bandela yango lisusu. Bandela toyoka, bato mpe baoyoka oyo nyonso oloba. Polémique na biso, asala no makambo biso tosali na patron na biso koleka biso. Après wana nde tokolomona: bon, ça va, siko tokomi na niveau tosala ta polémique na bango mpo basali koleka biso. Mais ntango basali yango nano te, on n'a pas le temps ya kosala badiscussion wana, parce que ezomema biso na place moko te, emema biso na place moko te. Na vie, faut être visionnaire. Makambo oyo lelo patron na biso asala, aloba yango, ça date, ke faut tosalaka bafrère, bandeko na nga, faut tosalaka bafeaturing, eza baéchange culturel, esalaka bien, ememaka mpe makambo moko boye. Baboya, baleka na batv, bakomi ya bon, selon bango babula neti nde baotire patron na biso moko, bazomitire bango moko. Oyebi, okoza obeti balle na mur, pan, ezongeli. Ezongeli yo. Donc osala neti kaka otobi lelo ekanga bango. Misu bazolingo, misu mpena bazolingo te. Fo na biso vérité. Pourquoi? Parce que epa Shide to banda koyemba, bamonake Macron ayembaka, mais ce que changement moko boye esali d'un coup epa Fally, okoma oloba trop ke koyemba. Je suis fou de toi, nakomi oloto na babutu, namelaka masanga te, mondimi ya misuni, nakaka love na yo, Romi oyo osikola la musique fait beaucoup. Tom na Jerry, Tintin na Milou, et l'amour que j'ai pour toi, Romi, interminable. Yoza yango honorable deva baobstacle ekomi kokoma spectacle ya bilenge ye. François Babadi, Edi Badiata, Pablo Kitambala, Maître Moïse Mopata, Gotie Winge. Maboko na moto, nazotambola, nazolela yanga bolingo ekeye. Pascal Shioka, baluba basekiza bolingo, bachalwa ya Cibau, nga napesaki yanga motema. Manuel Nzembo ezalaka. Perera, lelo ezofutanga semi, lelo tete ndai bolingo elatisinga pine. Chancel Mbemba, ndoki te, elibombusa te. Omoni ya Jacki, omoni Emani. Ndeseni. Omoni Emani, omoni ya Jacki. Ndeseni. Emani depuis akóma na F Victime, c'est-à-dire alata na image ya Fally, abengana kutu ya Jacki, pourtant bato bayebi yo Wenge. Te, kolanda makambo wana te. Ngai na ve na ngai JDT, ex patron na nga, totravaille na moment oyo esenge fai totravaille. Entreprise na entreprise ezala na ndenge nango nde ekumbamelaka, ocomprendre? Patron na biso mpe le King ape na ndenge na ye mpe azotambusa makambo entreprise na ye. Nga te, nalobi boye. Nabi awa te, natali bémission no, natali, nayekoli yo ti. Pas confrère moko atuni yo question ka a na poto. Apose yo question, mais nde nini makambo oyo Fally asala na quartier la te, bino na orchestre ne boko kosala yango te? Olobi: non, moi je suis capable ya kosala makambo oyo prese asala, ngai na capable na orchestre na biso na kosalaka yango plus tard. Yo, parce que Olobi lelo te. on a yango bien. Olobi lelo te, olobi Non, plus c'est tard. que yo- Olobi mpe mabe te. Non, eza mpe mabe te. Voilà. Mais mon problème, c'est quoi? Nalobaki boye: ngai pembeni na patron na ngai le King, parce que c'était moi qui avait parlé, nalobi boye: ngai pembeni na le King, naza na pensée na nga, bapensée na nga ememaka nga na esprit ya ve na biso Rediamis, ndenge azalaka na ve na biso Papa, Papa Wemba. Tu vois, na kati ya Viva la Musica, aza na kati ya Viva la Musica, mais azosala baalbum, aosala mpe baintervention, basolo vocaux. Moto oyo asalaki que de façon abimisa ye, azala mpe Redi ya misi, ndenge lelo mpe ndenge asala mpe makambo to epesa baœuvre, c'était Papa Wemba. C'est pareil, moi aussi, nga alobi ke na place ntango mosusu ke nalongwe, naki osala entreprise na ngai hier, mais pembe na patron na nga le King, oyo ayebi nga bien, nga mpe nayebi ye bien tant que grand frère na ngai, nayebisi kaka: vie oleke nalongwa, nga mpe naa na banzembo, album na ngai yango oyo, to bachanson na ngai yango oyo, to nini, vie okoproduire nga. Papa boyeki libalo. Mama mobali abo, est-ce wana vraiment ezalaki libala ye? Onga na boma nzoto nanga yoyo, tika. Basilikaka mingi te, bazwaka temps kosala nzembo. Mede, mede. Ah, mede. Eza biso mede. Ah, tokoma oyemba bango trop boya, tokoma oyemba trop na baémission, mona bu bango kuna mwa ata mosu na moto azali na palais kumi. Ah, Emanisi ayembi yango déjà, Makosa ayembi déjà yango mo. Tokoma oyemba moke, totikaka bango na baposa. Adolphe nanganga nayepa na yo, wapezenga motema enye fois. Amour rendrait vraiment vivant. Et bon amour, dis-moi une bonne fois, Adolphe. Ah, papa Naleli, réponds-moi, pardon chéri. Donc, il y a Mais on appelle ma mission, mosusu yo reproché à part Fally Ipupa nde tosola. Ben, bazala nde sikoyo mabe na bango, bayokaka te. Omona yo ozwaka même kicho ya mbinga, ye mpe ayosala question et réponse na ye. Ata baleader quand même ya bagroupe mosusu. Non, na omoni casserole, il faut tokóma na baniveau mo bo tokóma te. Mais biso na ndenge ya baprincipe tozalaka nango na patron na biso, tolingaka mingimingi vraiment te tolekaka, tobanda kopesaka bato baconseil, mpo motu wana azoleka wana déjà, ta mosusu alobi mabe, ta mosusu asali mpe mabe, aleki ne mpe na TV te, mais eleki na réseaux sociaux. E aza mwana moke te, aza de adulte, ayebi deyake likambo oyo osala elobisa mokili boye. À quoi sert bon sikoyo faut bapesa conseil? Donc ye moko afanda. Toza na eloko moko na kati na biso, babenga yango conscience. Okosala makambo nyonso na journée, mais ntango olingi okota olala, omwa yo mosuku okomotala plafond, okomosola yo na plafond, okomoso ah, mpo nini akisala ye boye? Mpo nini afingaki? Mpo nini asala ye nini? La plupart ya baartiste oyo nyonso balekaka na baplateau ya bamédia, oyo bayaka mpona kofinga, kodénigrer, kosala bacampagne ya mabe mpona ndeko no artiste, to bakutana na bapalais na bango, afandi, aotala mwa: ah, ah, nasalaki yango pwani bon, nasalaki yango kaka bo mpo mwana mai eza na succès, nadiembela ye. Mais eza na bafaçon ebele mpe odiembela motu. Eza te kaka eno fo ya kobebisa no image ya motu, ozoboma nanu motu, apo oya oloba prige no te, nadiembelaka ye. Non, odiembele mpo nini? Non, mais nga amoni mpe dernièrement vie no ya Bandali, c'est Léo Scram, vie na yo. Ah, tobeta mwa mambo ya série. Kasi naosola ti namonaki vie na yo Celeo alobi ke aposte te, aposte na WhatsApp na ye, na statut ya WhatsApp, akomi ke non, atie nzembo ya Ortota Nazi, video ya Ortota Nazi oyo bayemba na Fally Ipupa na nzoto na nzoto. Après alobi ke amasa na nga ya Bandal oyo eza baœuvre etikala. Mais c'est quand même déjà à féliciter. À part question, tokolela biso mosusu te. Nakovandela mwana na te, jamais. Ntango oyamba invité, abengaka bino, ayebi soki no ndeni oyamba. Non, eza baquestion nga nakomaki na préparaki, et puis selonga nde tobenga na kala. Ah ok, yebaki azalaka masa nanga. Oh, ye aza vie na oyo Bandali ti. Na ndeni na tata ni na mamani. Oh. Ah oui. Wana mpo po beta na talala ta yango ozobude. Yango nalobi no kaka na tata nini na mamani, mpo ndenge aza wana na nga, ayebi ke grand frère oyo aza grand frère na biso to eza Fally Ipupa. Alors sikoyo alors eza petit na ye. Qu'est-ce que Macron a remarqué chez Fally par rapport à toutes ses productions scéniques? Performance, expérience emati liso ya makasi ya makambo ya bien, apusi biso su makasi mpo baniaki oyo patron na biso ya expérience. Oza na expérience te, papa. Omoni na minute oyo bapodium oyo toobeta wana, omama leader amati bo akomi na banda no ndeni abandi otremble, niaki ebandi kekekeke. Mais patron na biso, ntango obima bombala moko pa affronter déjà, papa, 40 000 personnes ezala te, 40 000. Eh! Bercy tobeti eza 20 000, sikoyo tobeti double Bercy, donc eza facile te. Il faut aféliciter. Makambo patron na biso azosala lelo, e bato bana ei moko boye ya vision moko boye ya une longueur d'avance, bacomprendre ke te, ndeko oyo, masa oyo, petit oyo, vieux oyo, grand frère oyo, il faut to soutenir ye, to encourager ye, toloba bravo l'artiste, parce que okende na makambo yango ndenge esengi. Baprêtre na biso ya miziki oyo arumba, bave na biso bafranco, bapapa Lutumba, bapapa nani, bango wana tout bamema déjà bar, batikango likolo. Fally mpo papa tali alobi tant que artiste musicien, nga mpe naye mpe kaka na port na ngai, ayeka kobakisa kaka pierre na ye moko mpo miziki na biso ekenda toujours likolo. Yango ezokenda. Elobi mpe te ke noke bandeko mosusu mpe baza na capacité te ya kopusana mpe mpo bapusa rumba na biso, mais tozala nde uni, tozala na Ouais, na ngai na profité mpe na eloko oyo olobi, ozwi mpe quand même temps oyoka formule, pardon, Dynastie. Ah, malgré tout nde sikoyo mpo baconcert na biso eza trop. Toza na trop concentré na yango. Oyoki mpe ponanga. Il faut nazwa nano, il faut tosisa nano baproduction na biso, nde nazwa temps na bando yoka badisque. Héritier Watanabe. Il faut nazwa temps. Qu'est-ce que tu reproches Il à faut nazwa temps. Mwinda quand même, oyoki ya Koffi Olomide. Il faut nazwa temps. Mais qu'est-ce que tu reproches à Koffi Olomide? Te, nani eloko areproche te, grand bongo. Yebisanga na vraiment ngai mani boye, mokie boye na ye boye, na se présente boye na émission no na bandi na reproche grand prêtre lokola vie wana. Voilà.